Bandeko Balandia Congo Live Television Nabissikaie Bozali Tolobi Matondo Mingi Kopo N'abissso Matondo Mingi Biso Yango Tozo Ebisabino Lisusu Boye Elamu Kolanda, dernier numéro de la semaine Oyo Ezalelo Samedi 16 Mars 2024 Depuis la ville de Goma sur Congo Live Télévision Boya et Bosu N'abissso tolobi Matondo Mingi Pe Boye elamu kolanda biso ba informatio mpe oyo tokokabela bino lelo boza ebele bozolanda biso na pakistan bozolanda biso na mali bozolanda biso na australie libie marok bozolanda biso na belzique benet togo na bamboka ebele tolobi boyei elamu bandeko balandi ya congo live télevizio bakongole nyonso oyo balinga kosiporte biso to kosunga ko, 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 biso tolobi boye elamu mpo na mokolo ya lelo naza yusufu kibingila david naza journaliste d'investigation je suis base à leste de la république democratique du congo mpo na lelo toye lisusu na makambo mosusu toyei na basango oyo ya makambo oyo ezosalema na kati ya mboka na biso boza ebele bozolanda biso lelo tokozala na baastis ebele oukel tokodevelope sur premier point oyo tokolobela lelo eza oyo econcerne situation générale na ba ligne de front mikolo oyo boza ebele bozolanda biso bamasolo eza ebele oyo ezotambola sur la twile bamasolo eza ebele oyo ezotambola na internet boyebi te bopona ya wapi botika ya wapi oyebi te bozwa ya wapi lokola lokuta ya wapi lokola vérité me lelo yango tina toye mpo topesa bino lisusu makambo masolo ya maeleko oyo ezosalema na kati ya mboka na biso don premier point na biso ya lelo ekozala situation générale secritaire o nord kivou u àlest de la république démocratique du congo mayei nyonso mazosalema lelo so na so bituma esengeli toloba nini esengeli boyeba lelo esengeli boyeba nini knt en seqi concerne bitumba àl este de la républik duxime mpio na biso tokolobela lelo tozozongela na pwe wana kaka oyo ya leve ya moratoire ya pene de mor pene capitale oyo ya pandezo donc eza mpe aktualité jusk'a présent ezo contourne ya lelobamoko babandi koboya eloko oyo elongwamaki koloba eke bato oyo baza batraitre bato oyo badeturnaka mbongo ya letat bato oyo bakolaboraka na baagresere na biso bato oyo bakimaka liboso ya monguna bato oyo basalaka badega bato oyo bakozaka bamore ya baninga esengeli bakufa ya un groupe dejà oyo batelemi na kote na bango balobi deja kenoo makambo wana esengeli te esalema mpo na biso ya misato ekozala eke oyo mokonzi jean-pierre bemba azalaki na seremoni ya ko investir to lo balelo yakopesa batumanduki baye oyo bazalaki na formation militaire basili saki bango formation lobby mokonzia mboka zalaki wana mokonzia mboka d'alessence enye oyo ya télémeli défense ya mboka na biso défense ya patrie biso Jean-Pierre Bemba Ngobo azalaki wana na chef d'état-major général Christian Tiwewe bazalaki kuna lobby wana donc kozala troisième point na biso mpe na pwe na biso, dabichit, oyu, biso ba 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 ya suka ndenge ezala kakacomdabitude tokolobela vi oyo bandeko na biso bazomene baoyo bafandi na bakamp ya badeplace esengeli to retenir nini si ilfoudra retenir de la situatio ke bandeko na biso bazolekela nini tokoretenir na makambo ye nyonso ezosalema na kati ya mboka na biso bapapa bamama balandi ya kongo live television bozali ebele bozolanda biso ndenge nayebisaki bino na liboso eza koloba eke makambo oyo ezosalema na kati ya mboka awa ezali makambo oyo tozoobserve na biso mpe tozo observe, observe. tokotia guvernemat kongole pressio te parse yango nde eyebi makambo oyo ezosala premier point ndenge naanonsaki yango na somer eza koloba eke Situation Lelo, il Bitumba. Situation Lelo, ya guerre. Situation Lelo, il Masolo, y a Bitumba. Sur les lignes de front aujourd'hui, est-ce que... Oye, réseaux sociaux, la toile, est-ce que besoin de est-ce de est de la République Démocratique du Congo. N'y a pas de retenir dans ma cambo. Le lot, il y a un de à l'est de la République du Congo. Il Si on parle ici des lignes de front, il y a les accalmies totales qui s'observent. Les accalmies précaires qui s'observent. Depuis un certain temps, depuis quelques jours, il n'y a pas. our ya pas lesafrontmnt depuisque paul kagame aanonce ke no esengeli bakutana na mokonzi ya mboka felix antoine thisekedi bakutana bafanda mpo basolola bayeba nini likambo esengeli ezala finalité nango oyo ezoleka na kati ya este lesacalmi precaire ebandaki komiobserver depuis mokolo wana le rebelle di m23 si on commencai déjà dans le territoire de niragongo au nord ici de la ville de goma le rebelle di m23 bazoquimela na parce national oyo ya virunga là où certains congolais estime que m emmanuel de merod a devoir ba explication na peuple congolais pourquoi est-ce que azo alerte te atat mokolo oyo ba m23 bazoquende kuna parce que losqe le m23 otete pour chassé dans ce territoire par les jeunes résistant wazalendo babetaki repli stratégique na kati ya nini ya park ya virunga gera ya park mokonzi ya yenses toyebi ke belgique ezotielaki mpe miso toyebi te ba colaboration na bango mais certains congolais estime que ye mpe babandi kotraite lokola colaborater ya bato wana lelo parcqe lorskue m23 babeti yango esali repli stratégique ekimeli na park na park ya pamoaekeno bitumba ezala wana o nepeupas debuter les affrontemet na kati ya park ekoki kosalema te yango das le territoire de niragong bm23 makasi na bango neutralise isu ncorela das certains coin bazali meis makasi na bango neutralise bakimi na wapi na kati ya parke ya virunga parke na biso patrimoine na biso bakimeli na kati so bakimeli na kati bafandi wapi wana ezal na ba hotel wana ezal na bandako wana eza na baeloko songolo oyoya republiq democratique du congo bamoko bakei si mosika koloba eke oyo gera ya park wana ifo ako invite meme alassemblé nationale ilfo depite moko azwa courage baconvoke e tina assemblé nationale pourke apesa peuple congolei explicatio ya makambo wana ye bato wana bazokima na kati ya parke abombi alobi eloko te comence a se fer eza inexplicable so tokee okay, dans le territoire de rouchouro il faut déjà noter que territoire ya roucuru yango <laughs> dans certain coint le rebelles d m23 bafandi na bakoin ebele ça ilau dire vrai na bakoin ebele bafandi na ba koin ebele mboka ezwami kuna egrandes partie majorité par le rebelle du m23 mais en totalité te yaya baparti mosusu oyo eza occupé par le rebele

Ezaloko la désert, suko. Bah qu'on fane dans la carte, tu vas parce que bah qu il y a un Ça c'est s'exposer à la mort. Bah Kimi, Batiki, Bambo Kawana, Mokawana, bah libéré, Batikiango. Les locaux sont dans les territoires de Massisi, et que, que, que c'est 100% territoire de l'ensemble du territoire de Massisi, un de gros territoire et la province Oyo, un des territoires où ils appellent la ressources Ebélé, n'engueboébi. Esa est que le terroriste du m23 so baocipe sir1p0 poctage pour oyo tokokambela bango eza 20 poc pourkui bazalaki basi bazwi basite ebele lokola bakityanga bamweso basite ebele vraiment me lelo eza na maboko ya ba jeune résistat wazalendo na bato na biso ya frdc lokola site ya si, saki etika kokwea na maboko na bango loko si te lokola site ya mwiso lelo eza na kati ya maboko ya bagene resistat oy azalendo bienke le rebele dm23 setrouve qelqe part encore aux environ mai lelo cite si wana eza okipe na bandeko ba na biso bagene resista oy azalendo na bandeko na biso ba frdc site ya kitianga lelo eza na maboko na bandeko na biso ya frdc donc boyeba eke bandeko na biso bazosala mosala bienke eza vraiment facile te eza bitumba maisifo si le conte il faut les côté dans le territoire de Massissi, vraiment basali Moussala, oyo Eza, yakubé de la maboko donc voilà un peu la situation générale des affrontements la situation générale sur l'étendue de la province du nord kivu la situation quand ce qui concerne l'agression ya bayou maya wana ya namabele nabiso donc il si faut retenir le la situation place Zali, nebo et masolo ezali quant à ce qui concerne Macamboana. Deuxième point, euh, quant à ce qui concerne situation sécuritaire et la continuité des affrontements sur les lignes de front, c'est ce qu'il faut retenir au jour d'aujourd'hui, ce samedi. À ce qui concerne la levée de euh, la levée de la mort, moratoire, il y a peine et à mort. oyo batelemisaki onvoi dejà boakup déjà acomence a sagiter na bakwe na bango ebele ya bato babandi komiagite crt dnt e ba, certa dentre e, -e balobi ces pas possible certai dentre e est, est, estime que non il nest pas temps que eloko wana esalema certai dentre e balobi ifou eradiker ifout bakota -e na justice ifout basala boye donc on voi des agitation Partout. Bino Bozali je trouve ici l'honneur de vous dire que les gens commencent à s'agiter. D'une part, certains sont errés, contents. Parce que je dois dire vrai, ici à Goma, la majorité de gens appuient cette mesure à Kolobaeke. qui Babanda Koboumama. Bakoulouna Babuma Bango. Ba vol mes armés babouma bango. Les 40 volets Rwana Babouma Bango. Les détourneurs et à fond et à l'état, Babou Mabango. Donc, Et Bélin, la Katia Goma, Awa, Baza vraiment moralisé. Ils sont tellement heureux d'écouter cette information, d'écouter cette mesure. Y'a y a Kolo Lelo, Batouana, il faut Babanda, Mabango. D'une autre part, Bamosusu, Bagangi a Kolo baeke, Mesiruana, et Sengelite, et Salema. Le exemple, on a pesa kasika et Zaya Lucha. luta basali comuniqe de sose s7 mesure akoloba eke esengeli te eloko wana esalema sikoyo motuna na nga na ye na ngo yango bato ya luta oyo bazalanda biso ya liboso luta ezalaka corompie te o tol toloba bongo nono pas dao corompi lutja eyibaka te luta edeturnaka te lutja ekotelaka bato na bandako te Lutcha est détourna ka à l'état T. Lutche est sans ka T. Maintenant, on se demande. besoin l'été pour le changement, l'élo. Pour n'ni bobo ya lokola. Vous risquez d'être aussi suspecté que vous collaborez avec l'ennemi. Parce que si vous n'êtes pas d'accord avec l'État congolais dans ces mesures pour éradiquer pour mettre de côté les antivaleurs, donc vous êtes contre l'État congolais. ba moko baestimer que oh, çason de manipulation que les européens veulen amener euh, à la luca pourque la lucha soppose tous le reste mais bandeko na biso laise-moi vous dire vrai eque la loi est dire mai c'est la loi et nilne o décidde la loi même mokonzi ya mboka félix antoine tisekedi ye pe aza sika donc aza, aza na ce ya mibeko Moutoazali kolo ya mibeko azate. Oya zali kolo ya mibeko azate. Eza kolobaye eke, soki bobandi komi oposer. To ebizye na bino denga zalaka. On le sait très bien. Je ne sais pas de vous juger ici, mais tout ce que je dis est que makambo o ezo salema. Pourquoi lorsque vous ne vous trouvez pas dans de faute? Olingiolo bela mouto azana faute. Soba ba Boni Olingi rien. Bon yolingi na makamboana. Donc voilà donc l'exemple concret ya bato oyo bazomi opose mais si l'ensemble du territoire national plupart baacompane idees koloba eke eza idée moko ya malamu bazala ba magistrat bazala ba député bazala ba population congolaise ici à goma au nord kivus lejà apui vraiment spt mesure yakoloba eke biloko wana ilfo esalema aujourd'hui la république démocratique du congo décide legouvernement congolais decide la lever du moratoire de la pene de mont ya pene ya kokufa ya etumbu ya liwa bazuzi oyo babwakeli bango balo wana koloba eke bakozala ba exécutat ya makambo wana si tou le fet so tétabli na nkombo ya motu na moutu ya motu eke asalaki makambo wana bazuzi mpe esengeli batie na bango mibeko akoloba zuzi oyo akolia mbongo ya motu mpo akimisa ye mibeko wana ezwa ye te esengeli bango mpe bábuma bango donk voilà mpe idee oyo tozwa chemine ekoloba eke bienke batie mibeko oyo a kobuma batraitre ma esengeli batia oyo mpe yakobuma bacorompi oyo bakobanda kolinga kokimisa batraitre wana cetdire desormais ekomi likambo osali mabe leeitbiatete okomi na infractio oyo moko na kati ya ba infractio wana tue pandi vousete batie bino en garde bapesi bino ise en garde baye oyo basalaka badega ise en garde epa na bino soki bolingi te ekosukela bino mabe trme mpwet oyo nalobaki tokolobela lelo eza koloba eke mokonzi oyo ya defanse jean-pierre bemba ngobo akomaki lobi na kati ya mboka oyo esengelaki aparticipe na remise oyo ya baarme bápesa ba bandeko na biso bandimaki kokɔta na mosala oyo yakodefendre patri na biso po ete eke bazala na bango toujour wana bakengeli mboka oyo tobengelaka bango bakengeli kongo oyo tobengelaka bango tobengelaka bango bampingama ekolo nouvelement forme baye lisusu omoni ndenge mokonzi akomaki yango donk ezalaki lobi cerémonie de prise darme ce vndedi akananga aucasaye central ou des nouveaux officier de frdc nouvelement forme lef Des Kananga sont à l'honneur et à la fin de leur formation. Ainsi donc, le général d'armée Christian Chiwewe et le patron de la défense Jean-Pierre Bemba Ngobo y étaient présents cette tueurs pour faire honneur, encourager et donner l'espoir à ces derniers qui ont accepté de s'engager. lanation rien que pour la nation nouveleme crée baformation ozosalema djou olandema baformation zosalema boza ebele boyebi te baformation ezo continuer la formation continue la formation continue les jeunes congolais détermine à défendre la patrie caga meplace ofandi ba congolais baza détermine co défendre patrie na bango le et ces, ces derniers ont été à l'honneur. Comme vous êtes en train de les voir, ils étaient à l'honneur. Voilà comment est-ce qu'ils sont, ils sont visibles. Voilà l'honneur. Hein? Voilà le militaire congolais. Voilà la représentativité de toute une nation. Pourquoi ne pas les respecter Pourquoi ne pas les encourager Nous décourager, Vous serez jugé un jour. Continuez à décourager les militaires. Vous n'avez aucune idée de ce qu'ils font. Les dames et messieurs, on va, on, va, on, va faire, euh, on va mettre fin à. à, à, à à cette session de cette émission, on va mettre fin à cette émission, mais on ne saura pas finir ça avant de placer un mot pour le déplacer des guerres. Je rappelle ici bien que... Mon lobby, donc c'était hier, il était dans les camps de déplacés, le gouverneur de la province ici, il était parti assister, il est parti rendre visible euh, sa personnalité parmi ces gens qui souffrent, parmi ceux-là qui ont perdu les lèvres, parce qu'il faut dire avant-hier, il y a un vape viola qui est passé, les arbres sont tombés dans les camps de Boulengo, non loin de la ville de Goma, quand de déplacés Boulengo, et certaines personnes sont...

au travers de ces gens, il est temps d'aider ces gens. Vous avez des habits que vous ne portez pas, acheminez-les pour ces gens. Vous avez des habits que vous ne mettez plus sur vos corps, acheminez-les pour ces gens. Vous avez quelque chose qui peut les aider à manger. Vous avez des nourritures, vous avez des quoi Sentez-vous paisible, sentez-vous avec un cœur d'enthousiasme de venir au rescousse de ces deux placés de gueux. Ils vivent le jour au jour, n'ayant l'espoir de voir le lendemain, mais... Rassurez-vous que vous êtes là et que vous êtes quelqu'un qui vient pour les apporter de l'aide. Les dames et messieurs, et c'est la fin de cette émission. Nous vous disons merci de nous avoir choisis, merci de nous avoir suivis. Comme je l'ai dit au départ, je suis Youssoufou Kibingila David. Je suis journaliste d'investigation basé à l'est de la République démocratique du Congo. Je reste disponible au plis DSA 43, 9, 93... 46 71 93. Merci les dames et messieurs. Passez une excellente journée et à la prochaine pour un nouveau numéro.